Bana Congo, Bokota, Bokota, Bokota. L'air est grave, l'air est grave. Situation est catastrophe. Message moko ya munene na diaspora. Tokangi ndoki, tokangi moyibi. Tokangi ndoki ya mwana mobali oyo azobomisa peuple congolais. Bokota, Bokota. Mosika na beleli na nokulutu na ngai ya Roland Sokoko, merci d'information. Outi kopesa ngai ya munene ya Roland Sokoko na Luanda. Bakundulu bafitantaka, merci kulutu. Merci bolangala ya Roland Sokoko. Congolais boka boka, merci na information. Outi kopesa ngai na fungola ba diaspora. Ba Congolo tu boza na France, Bokota, Bokota, Bokota. Ba Congolo boza na Suisse, na Allemagne, na kata Londres, Grande-Bretagne. Kote ngambe sayo aso bazali, Bokota, Bokota. L'air est grave, plus que grave ba diaspora. Na kangindo ki ya mwana mobali oyo, oyo asimba ba kisi na kangiye. Na uti kozo information pa kulutu na Luanda ya Rora Sokoko. A uti kopesa nga information ya ndoki ya Congo, peuple congolais na zo pesa bino ndoki ya mwana mobalo makambo zo sala. Bokota, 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 Bokota. Ba Congolo baza na Belgique, na Luxembourg, na Hollande, na Italie, na Espagne, na Afrique du Sud, na les États-Unis d'Amérique, na Canada, na Angola, na Luanda, epa ya Rora Sokoko, kuna na Brazzaville, Pointe Noire, Gabon, Cameroun, Côte d'Ivoire, Guinée-Conakry, Guinée-Bissau, Nigeria, Togo, Lomé, Sénégal, partout ba Congolais bozali na Uganda, na Kenya, na Tanzanie, na Tunisie, na Algérie. Bokota, Bokota, Bokota. L'air est grave, honorable camionnette Mbola. L'air est grave, l'air est grave. Na belelina no Seigneur Dieu Tout-Puissant, Dieu Tout-Puissant, Dieu Tout-Puissant, le Créateur des ciels et la terre, peuple congolais, bozali be esclave te. Peuple congolais, bozabe esclave ya famille mokote. Ya ba politicien te, ya ba pasteur te. Peuple congolais ngonga e koki ya komi libéré ko débarrassé na ba médiocre o lelo bazo sakala na esprit ya peuple congolais na kangi ndoki munene mwana mobalo ndoki azo tambola na liwa pia kokufa mikolo yo lokola ye moko a provoqué yango. Merci na kulutu na ngai ya Rora Sokoko na Luanda, merci na information ti kopesa ngai. Na beleli Seigneur Jésus-Christ RDC, le roi du Congo, makila ya papa Kimbangu. Papa Kimbangu, bomaki mokilia, Léopold D, le 4 janvier 1959, elongo na président Kasavubu, na maréchal Mobutu, na Balumbumba, obozalaka na table ronde. Na beleli makila ya Patrice Emery Lumbumba, makila ya cardinal Malula, cardinal Echau, Bakanja Anwariti, mama Kipavita, na beleli mama Ano Sanjo, na beleli makila ya Ale Moloto, Florbert Chebe ya Fidel Bazana, na beleli makila ya bakoko na biso, oyo bakataka bango maboko likolo ya Katu Equateur, oyo tongaka Jekamili na Miba, na beleli Rosimu Kenichi Manga, Arma Tungulu, General Ngwala Pazu, na General Bekazwa, na Dani Botechi, na Paser Lukusa, na Cedric Nyanza, ba makila tu ezo tanga na Kasai, Ero na Milembo, Felix Chilolo, akoti si ba Rwande ba uti kokoti sa de bataillon, ba koti a partir a Park Virunga, peuple congolais, ba Rwande o bazalaki na Milembo, plus de 5 camions ya minene, ba kimi na nzela a Bujumbura. Merci mingi na général ya Kotumba, ba mai mai bo telema, bo bengana ba tuti wana, o balobi ba banyamurenga na Congo, tozali na tribi ya ba tuti te, ba tuti ba utana elitre,
baya koboto la bautu mboka na bango na Rwanda. Peuple congolais ezali grande humiliation, bandeko bakufi na yumbi, bandeko bazo kufa na Beni Butembo, makile zo tanga ero na mama yemo, na l'hôpital bondeko clinique galie ma clinique universitaire, l'hôpital général ya Bandundu, ya ba Congo ya Mbandaka, peuple congolais abandonné. Na 21e siècle, peuple azali abandonné, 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 peuple congolais. Il n'y a aucune personne à quoi qu'on libère biso, ce qui biso moro tomi libérité. Na information na zali nango, boyoki na oti kozwa information na Luanda, et pa ya kulutu nanga ya rora sokoko, nsomi ekanga, ayebani na leki ya mondele oyo indien, o plasi kofi olomide kofira, Kofira lobi bauti ko sala ye opération zoke zali lokuta peuple congolais lokuta kofindoki lokuta lokuta yarura sokoka lobi soki kofi a tembe ala ki sa place ba sali opération zoka nde kofi olomide ayebana ki na PDG indien wana kolo l'hôpital ya Il y a mis place à côté qui a ça la publicité. Si koyo, ba docteur wana indien wana, ba za kotinda, ba SMS, et pa ya ba mama, ba ndeko, ba za la Kinshasa, ba tye l'hôpital ou na $130. Si koyo, tang ba tye, ba tye le SMS, ba ma, ba, ba, ba no ba za na ba poto, ba lubo, kofi olo mide, ba oti ko sa la e opération, si koyo fe ba to ba ya wana, pour ba soigner boyebika ba médecin congolais na ndenge bazali bazo manipuler peuple Kofi Olomide asali opération na l'hôpital wana te Kofi Olomide criminel agwe pandoki ya mwana mobali ndoki ya mwana mobali oyo akosa Kofi Olomide basakana na nzambe te basakana na nzambe te Antoine Agwepa Ba sakana na nzambe te lokola yozo sakana na nzambe tu dois payer cher tu paieras cher Kofi Olomide ben diona basali ben SMS bande kwa France ya Belgique ya Londres ya Canada boyoka information ngai wayambo tango na leki na leki na lobi bande konanga Claudine Diasuka et pas Tracy Mbelenge bozo video oyo bokeseni ba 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 chaîne union sur ya YouTube oye la nakaboketsu wambo Bobby Misayango Polele John Image bino tu Claudine Diasuka bozo image obotia ngona na na site na biso ba mama ba kena l'hôpital wana tango ba mama ba komi kuna na l'hôpital a bendie peuple congolais botu na ngani ba indien ba tchaki po ba sala ba examen ko traiter $130 oyebike Ben diana tango bazo traiter bato bazo mema fatir ya $2,000, $3,000, $5,000 na momonde na zako ebisabino ben dien ba yokali na ba general na ba kofi ba komi koboto na ba mama banda ko na bango na Kinshasa banda ko ya bato baza koboto la yango na Kinshasa quel sorte ya moto agwepa Pona nini ndoki ya ndengyo yu mwona mobalo ya uta wapi. Kofira mutu nguba. Mutu arashida sase kriminele. Peple kongole ya mwona lekipo na ebisabino ke. Informasyon vre soki kofira ote tembe laksa plasi ba opera kiyo. Po kofira lo agwepa aza franse. Aza na mukana ya franse. Balinga ki ba opere ye awa. Zo kande na ba informasyon na oti kozwa. Epa ya kulutu na ngay na Luanda. Yarura Sokoko. Grand PDG. Grand boss. Oya zalina. Oya zalina. Kolo hôpital leki na ye yendye. Ba tretaka na ye. Yepe mouta furusaka bango ba kisi. Leki na ye. Yendye wana bengi ya bime. Rura Sokoko. Na Luanda. Makambo ezole kana Congo ezali grave.
Tobenga ki ende asa la publicité à l'hôpital ya tobi misa o basali opération ben die balobi basali kofira opération te tango ba monike ba komi koboto na bato bandako ba komi ko sala ko tia ba fatira ba 2000 ndenge na zolo banabino a peuple congolais l'heure est grave situation est catastrophe yangona na lobi na lekaki pona pesa bino information wana bande konangai ba rwandais oyo bazwaki ville to komi na deuxième point wana to lobi na dossier information yo bokula ka yarura sokoko na rwanda oti ko pesa ngai kofi olomide agwepa ba opéré été ba salié opération T Zakari pacho panda bayaki wana ezali makambo ya lokuta ba pesi kofi olomide $50,000 ba ebisi okozu $50,000 soki ba kia ba komi ebele chaque fin du mois to bando pesa kayo pour sa tâche na yo tala niveau ya mwana mobali Kofi Olomide escroc ozo escroquer peuple na yo bande kuna yo o balongola ki ona bubu na zambala o ba commission boy Kofi Olomide oza ko escroquer peuple ya Nzambe Kofi Olomide na passer walesa na ba mukuna na ba Marcelo na ba Kakenza ba amba sikate na ba sonika futa les oiseaux de main primage peuple congolais fe batu babi manabe sete wana boti kitala niveau ya escroquerie Kofi Olomide agwepa naba indien merci mingi kulutu ya rora sokoko na Luanda merci mingi na information na soki yote menangana e ba information na te merci mingi na nenge okoperagana na leki ya kolo l'hôpital au Kofi a kené ko sala publicité à l'aller na beta zolo ba ke ba opéré zo kande ba opéré te l'air est grave ba congolais l'air est grave na deuxième problème to za nango ba rwandais o bazalaki na milembo ba kimaki ba kende ki msusu da Uvira 600% ya bangombe na bango bande ko na biso ba zui plus de bravo na ba mai mai bravo na ba mai mai ba botoli bango bangombe si 100% ya bangombe plus bangombe plus de ba congolais bazana ba Uvira na ba botoli plus de 80% ya ngombe ngombe kobi moins cher na Uvira yango wana bazui bango na camion mitano bakimisi bango na Bujumbura yango Felix Tshilolo traître criminel assassin race de vipère bayokani na kanambe asino donas moko pona kanamba kene na guerre na ba mai mai Felix tokubengana yo na Congo bientôt bana kisasa bomo na complot soki lelo armée ya Rwanda evana na Congo parce que ba rwandais ba tuchi ba dirija ka Congo yango na zo tu na bino meme kulutu na ngaya rura sokoko oso mona congolais ni na koma chef d'état major na Rwanda congolais ni na koma ministre chef président na Rwanda congolais ni na koma chef d'état major na Rwanda mukundi ya ufida rwandais ruberwa ministre de justice rwandais ba rwandais ba tiki Rwanda soki boketu wa bazolo ba bato bolobio boketu wa bazolo ba ba rwandais batika Rwanda tala ba criminel ya ba congolais o ba formation o ba simbi ba kisi lelo ba vu 85 à 90 millions de congolais en otage peuple congolais Kagame yena kisasa ba to IDPS ba betele maboko Kagame o ya bomi 12 millions de morts armée rwandais na armée ougandais ba se frotta na ville na ville ya Kisangani peuple congolais makambu oyo tokosuka na yango wapi peuple congolais yango na lobi boyke tokomi na troisième problème na ebisi bino ba bitumba oyo ezoleka na minemo kote ya Sud Kivu kuna bande kuna biso ya Goma bravo mes condoléances na nde kuna biso paluku oyo defa paluku au président Eli Martin Fayulu bakenegi na mes merci mingi.
bande konangai makambo ezole kana na lamuka yango to ebisi Moïse Katumbi soki o débarrasser très vite na Olivier Kamita to na Francis Kalambo te bana droit ya ko manquer président élite. C'est un manquement grave to ko ki ko supporter yango te. Moïse Katumbi yebisa bande konayo traite bibale oya Francis Kalambo oya zalaki mbo ya kanambe abanaye kobenga kanambe Jésus. Est-ce que yoko yiko akize Martin Fayulu Francis Kalambo? Il faut zala na soni, eh? Il faut zala na soni, eh? Yango na ndeko na ngai na okike le 20 mai le 20 juillet oyo réunion ezali na Luanda na réunion ezali na Lumumbashi ya Lamuka, Jean-Pierre Mbemba, Martin Fayulu, Freddy Matungulu, Mozito, Bovanda, Boebisa, Moïse Katumbi, Bosolola. Ou bien balingi na ba tout ça la démarche ya Lamuka, ou bien balingi ba sala chemin na bango. To moni lelo baiti bati oyo criminel bati o aganya ki sur na ba député a ba to longole soki na RCC na bango soki RCC initi na expliquer ba diaspora makambo ya ba accompagnateur ba criminel ba bati wana lelo ba moni yango eh ba zimbongo ba pié ba bomi peuple congolais lelo ba moni yango ke danger côté na kata ndango boko bomana va biso to boma bino boko bomana. Yamwana tolobi, président Eli, Martin Fayulu, biso baboke tchwa yambo, toza ko soutenir complot contre la nation, complot contre Martin Fayulu Madidi. On peut pas accepter que moto oya gagné élection boko misi ennemi. Est-ce que moto ka Martin Fayulu a koke nebina bo, ablo bana Félix ke na eko senga yo pia ata mokile ngai kutu oyo nafuka na ko fuka mela ye criminero Félix te bongo Martin Fayulu oyo azana 85 millions de congolais akono fuka mela ye yango bi Francis Kalambo no Olivier Kamitatu boti kabetise na komba yo Francis Kalambo yo zolo bake otanga droit ndenge yo otanga droit zo soutenir criminel. Oh, Félix Tchulolo, Mata Mamineno ka Papa Moussou, apesiba marche, bazo kangabatote, mais Francis Kalambo, oza malade, inde konangai. Nakanisa ko change, zoko change, tokende, ozali infiltré, nakati a Lamuka, yaona lobi, Salomo Skadela, na Moïse Katumbi, soki bo débarrasse. Naba Denis Sangate. Naba Claudia Lubaya te, naba Jaberte Wangate, naba Frank Diongo te, naba Kiungu te, bukukutana na 85 millions de Congolais. Toko, tozo bunda bitumba, oke toza la yini, me boza na mbongo, boza ba millionnaire, bozo kopere, naba occupant, ba toyo ba yeko vanda par la force, na katambo karabiso. Pourquoi biloko andenge wana? Pourquoi biloko nengwana atayo moko kulutu nanga yarura sokoko tokoki ko sepela nango te Kongo ezamboka ya bantu biso nous sommes les bantu eh toza batu chite ndenga ni petit pays lokola Rwanda ba diriger un grand nation ya papa Kimbangu ya Patrice Emery Lumumba ya maréchal Mobutu ya président Kasavubu ya mama kipa vita grand nation lokola Zaïre to comme esclave ya ba Rwandais ba tucha ta bino moko ba congolais peuple ya ndenge nini nzambe na ngai quelle sorte ya peuple congolais na lobana monoko nini po peuple ayoka peuple congolais toza peuple ya est-ce que toza peuple vraiment nzambe na ngai est-ce que toza peuple vraiment peuple congolais, boteki Congo Karaboy, Nicolas Masanga. Peuple congolais, bazubino Nicolas Masanga. Bralimana Bra Congo et Salemana 1923. Boui batou boni ba melas kase regla. Ba melas tout. Ba mela ba tembo.
Bato tout babadanga na 1923 ba kufa me masanga nezo continuer kak. Non ki mutu moka ekolobake. Oh babanda ufungura ba terrasse na 23h na 18h ti 23h. Est-ce que peuple congolais vit na bino kaka masanga? Hein? Peuple a Kinshasa bana lemba matete mongafula cité salongo rond-point ngaba Mbinza Ipel, cité Maman Mobutu, Mbinza Delvo, Kitambo, Bandal, Selembao, Bumbu, Ngiringiri, Kasavubu, Yolo, Mombele, Limete, Kingabwa, Barumbu, Kinshasa, Lingwala, Gombe, Limete, est-ce que vi na bino kaka masanga? Peuple congolais, masanga, ezobo mabino, mboka mumba bato bazo kufa na malaria, bazo kufa na tifoïdi, okomona ka okel hôpital, bazo bambo dipiron, dipiron et lobinini. Awa na poto, po babeta moto tonga, za problème. Hein? Awa na poto, sou babetio tonga, ça fait, oza grave. Hein? Peuple congolais, bo changer dans nos corps, 1960. Les lotos komi, tout au coma, les 30 juin, c'est Kaneva, Mboke Zanga autoroute, Mboke Zanga aéroport, Mboke Zanga bateau de pêche, peuple congolais, diaspora, Bobimaka, na Congo, Bozana, France, bateau Bozana, na Londres, na Suisse, na Belgique, est-ce que toi qui poto ya collier ou bien, toi qui poto, Tozonga, Totonga, Congo, Nabiso, Congo, Zaire, Ekoma, Lokola, Talamboka, Lokola, Rwanda, Angola, Euta, Nabitumba. Mais Okoiko Tambola, 1500 km na autoroute. Angola, Balia, Kabadeji, Narabien, Mboka, Yarura, Sokoko, Oasali, Anaba, Pompessas, Oasanaba, Naba, Restauré, Aminene, Bota, Angola, Oe, Bundaka, Eduardo abundaka na savimi bota l'Angola ya lelo pepe kongole na Angola baboka kamapa na poubelle mili kelo kopamba bota la ta Brazzaville okolomba Brazzaville oke pointe na autoroute pepe kongole quelle sorte ya peuple peuple nino bakoki ko changer pepe kongole to changer ko to teki Congo kaka boy qu'est-ce que se passe na ba congolais Oh, Wayambo, Mosano Kofinga, Bino Bozobo, ma peuple congolais. Eh? Félix et Tulolo, Alès et Tulolo, les corbeaux et Renal, Tobunda qui n'est pas Belgique, Azobenga Rouberoa, Burundi, Kanababi, un petit Rwanda, Lelo Kanaba, comme Moussan, un criminel, Hitler, Mota Escrimina, Batona Makobolo, na Chingi Chingi, 10 000. Moto abomi bato partout. Abomi bato partout, peuple congolais, atabino moko, na bato yo, na ebite, hein? Na ebite, zali mawa mingi, ya edi bolombo zola nangaye, mama didi asuta mabolonge inda, salaba priere, peuple alumana masanga, ko? Hein? Mama didi, oko sala priere te peuple yo, ma alumana masanga, hein? Bokomi si bat est-ce que muku na zanzambe wale zanzambe te mamba sikate na zanzambe te vous les pasteurs bozana Belgique nazungana no ba pasteurs soit dit bokuta na Jésus ba pasteurs buganga ko tokuta na mutu no sokaka délivrance mutu no sokanga na quel Jésus Oyo bazobu mabana ya Jésus makile zo tanga tomona ba apôtre Jean ba Bakufa ba yekula Yesu ba bunda pona ko défendre injustice ba passer au bazana na Londres même na Angola ku n'est pas yarola sokoko na Brazzaville ba Congolo bo pandani partout mais o le beauté ya makamba Congo bozote ya biso ka histoire ya oh fungola na mukanda ya David oh Daniel na Babylone Oye, Esther, Balaga, Roi Sirisi, oh, Makambo ya Israël, il kakala kala. Le lobby soto zako vivre, Makambo il kaka na Israël, occupation rwandaise, comme tel Israël, zalaga na occupation romain. Peuple yandenge nini yarora sokoko.
peuple ya ndenge nini honorable camionnette bola ya ngona na likaki bande kuna nganyoso oya Facebook bo partager Kofi Olomide Agwepa azalaki basali e opération T Kofi Olomide Agwepa akenegi nde kosala basali publicité ya l'hôpital wana kuna bazo kanga ba robot la ba mama ba lupango ba do ba fatile ka ba 2500 ba $3000 c'est moto a de farama pa na tongo pa futa na pokwa kolia nanu bazalo ba kunjo ba 5000 wa peuple congolais ezali mawa pona ba congolais oyo bazako comprendre bitumba ote ya ona le kadina bisabino ke makambo ezole kana Congo peuple congolais esengeli toza la bomoko pona to sauver mboka na biso bato tubo la ninga merci mingi na tata nzambe na seigneur jésus christ batelanga ya rora sokoko peuple congolais bobo sanate ke boketchwa na bundela kimboka pe na zo bundati na victor ben na zo préparer ba album na ngami balé ya kitoko bokomona ba clip ya kitoko mokole kobima bokomona ke un artiste atika la kaka artiste. Et puis tout ça, merci mingi na bokula karola sokoko, merci mingi na honorable camionnette mbola engambe sayo asoba bo frère propre, merci na Nengutaki Israël utukozonga, merci na Achille Mboyo, merci na mama Didi asuta mabolongo inda, merci mingi na bobo bokole na jili lokange na ndenge bopesi biso place pona ko fêter 6 diplômes ya mwana, merci mingi na Willy Lindanda na Lausanne Willy Lindanda na Lausanne mwana malamu merci mingi tonton Willy Lindanda na Lausanne vraiment mobala mama Arlette merci mingi na bato tout bazo tia boketu wayambo na ba prière na kubanga moto moni yo na ye kuna bozabe esclave bondimi boko ma esclave ba Rwanda na ba Félix Tshilolo ngai na ko se soumettre te pour l'amour du Congo na koleka awa pona dénoncer vérité à Congo bande kuna ngano sobolanda kingai na kati ya Facebook na biso ya bokota l'air est grave plus c'est grave merci mingi kulutu na ngai Laurent sokoko nzambe abatela yo bakoko na biso nyoso o bakufa oyo Nzambe atitisai ba mwana kata Kongo, ba papa Kimbangu, ba mama Nosandu, ba Bakanda, ba mama Kipavita, ba batela na mboka Luanda, motako sala oli kambo, azalite soke informasyo yali, yaro la sokoko, pesangai na kuleka, na denoseke, kofira Olomide basaliye, operasyon te, ezalaki publicite ya l'hôpital, soka tetebe, kofira leka lakisa operasyon, o basale koye bana soki po bambi bande pembeni to koye bayango ke osali mascara tala ndenge ba indien batika ende ba ekolia ba peuple congolais mbongo bakomi kobotola ba buka lopango ya bato ezali mabe peuple congolais to fungula miso pona to sauver mboka na biso cette année to benga na ba Rwanda Edi Bolumbo merci mingi Christian Bola pe sans oublier mama Didi asuta mabolongo inda. Et puis, Botomo la Bolo, Yarora, Sokoko, Bolanga le Kanaka Bendenkama, Congolia Boka Boka, 1000 pata GTGT. Merci mingi, na information, na transmettre en haut, en direct, na bandekonyo, sobala nenga, Claudine Diasuka, Tresimbelenge, Binotu, Bokeseni, Bozoa, Vidéo Oyo, Botia Yango, Ijan, Po Batobalanda, Komploya, Kofira, na Bendien, pona kuboma peuple congolais to si to kufi mingi mais bazo continuer ka kofondre peuple congolais nzambe abatela ba congolais place kozali na quatre coins ya planète nzambe papatela boketu wayambo na kulutu naye Roland Sokoko na mboka Luanda merci mingi na baninga tu ya Facebook bientôt anniversaire diplôme ya Davina to refete ngo po mwana juste 6 diplômes ya gestion na Belgique classe ya Belgique za makasi mais parmi ba Belge noir wa bimika moko ezali Davina Esther bravo mingi na mama Didi Asuta
bravo mingi na boketwa yambo merci mingi na kulutu na ngaro la sokoko ndengo za ko soutenir ngapo to sala moi quelque chose pona mwana na biso mingi merci ya rora sokoko.